Yanda baka manati ziskundu yeki ya baba ero yeki meni baka taibi ndo boshi kemeni baka taibi to pamboli présence na yo molimo santo to souhaito les bienvenus na kati na matinée de victoire na biso tozongi mayeke yoza kati na esika oyo molimo santo na nzambe tondimi eke lokola yoza kati na esika oyo makambo nyonso ekoleka malamu lokola yoza kati na esika oyo molembo eza mosika mabe eza mosika distraction eza mosika molimo santo na nzambe yozwa nzela na yo mpe glorifie Jésus na ntongo na nzambe amoni soso tongo kitoko ya lelo nzambe apesi biso makasi mosusu ya sika makasi ya aigle kende kopesa ye merci po ete aza malamu pesa ye merci po ete aza bolingo likolo na bomoi na yo boni tolalaki na bango elongo kasi ntongo ya lelo bamoto bamoni yango te soki ngai na toseretrouve so kati na boye esika na ntongo ya lelo eza na makasi na ngai na yo te kasi ezali ngolu ya yawe nzambe likolo na ngai na yo yango topesi ye merci po ete aza malamu o nzambe napesi yo merci po ete oza malamu napesi yo merci po ete oza molingo lokumu ezongi epai na yo nzambe na lola lokumu ezongi epai na yo adonai shaddai lokumu ezongi epai na yo mobateli na nkulu tika motema na ngai ekomisa yo tika motema na ngai enetola yo tika motema na ngai etatola yo butu okoleza nzambe okote na se na moi oyo akoka na yo okote na se na moi oyo nakokusa pene na yo okote na se na moi oyo atonga konusa mawana nzambe likolo na ndako na yo mawana nzambe likolo na libota na yo na famille na yo likolo na bana na yo mawana nzambe likolo na mwasi to mpe mobali na yo mawana nzambe likolo na etonga armée de la foi loba na nzambe ayoka mawa na mwasi osalaki butubutu epesaki ye lokumu te na ntongo ya lelo asopa mawana ye likolo na bomoi na yo tobondeli bongo na kombo na yesu bongo l'éternel Dieu Père de Papa sopa mawa likolo na etonga armée de la foi Yahweh Papa mawana yo likolo na bomoi na ngai nzambe mawana yo likolo na ndako na ngai mawana yo likolo na bana na ngai o yawe alola na moko tosalaki esepelisa itoke na oyo nyonso nalobaki na buta avana alala esepelisa itoke na oyo nyonso nasalaki na buta avana alala yawe alola epesaki olokoke papa na ntongo ya lelo na yo na ntongo ya lelo na yo na ntongo ya lelo na yo réaliser te na musula masura mawanza yokamawa wakateza kambe yokamawa nasengi mawana yokolo nasengi mawana yopapa nasengi mawana yokolo nasengi mawana yokolo nasengi mawana yopapa yokamawa natongo ya yokamawa ikamawa na baya papa Wansamba nasengi mawana yopapa Yehova ya baba nasengi mawana yopapa wakati
yo nasengi mawana yo likolo na bana kati na ndako nanga papa yo kamawa nzambe yo kamawa solo biso kitokorekonakola mabe na biso soki tokorekonakola mabunga na biso oya kokoma esprit na biso oyo ozali juste pe fidèle mpona koyeba koportene mabe na biso nzambe ya lola ntongo ya lelo na pusani liboso na yo papa yo kamawa nzambe yo kamawa oyo yo kamawa nasengi mawana yo nasengi mawana yo nasengi mawana yo papa nasengi mawana yo olo papa yo kamawa nzambe yo kamawa nasengi mawana yo nasengi mawana yo papa likolo na bomoi nanga nzambe na kati na ndako nanga likolo na libota nanga papa yo kamawa olo yo kamawa nimisa makuba na ngai yawe nimisa masusi na ngai papa nasengi mawana yo nasengi mawana yo papa nasengi mawana yo olo yawe yo kamawa nzambe yo kamawa nzambe yo kamawa nasengi mawana yo yawe nasengi mawana yo papa yawe limikisa mabe papa kotala mabe tokotali mabe na biso tokobika te yawe tosengi mawana yo kolo tosengi mawana yo papa tosengi mawana papa likolo na libota na papa yo kamawa Yokama na toa ya lelo, papa yoka biso mawa, papa yoka biso mawa, kitisa mawa yo yawe, kitisa mawa na yo nzambe, kitisa mawa na yo papa, kitisa mawa na yo nzambe, namaso na baki yawe, namaso na sibaki papa, epela kioro kumuse, na tongo ya lelo, nasengi mawa na yo, nasengi mawa na yo, nasengi mawa na yo, nasengi mawa na yo, papa yoka mawa, kolo yoka mawa, ntango ya limika papa mosalaka, osengi mawa na yo, na ntongo ya lelo, yoka mawa yawe, yoka mawa papa, yoka mawa nkolo, yoka mawa nzambe, nasengi mawa na yo, sopa mawa na yo, sopa mawa na yo, sopa mawa na yo, nasengi mawa na yo, nzambe likisa mabe, kotala mabe na ngai se, sokotali makunga na nga na kobika te nkolo, nasengi mawa na yo papa, nasengi mawa na yo nkolo, nasengi mawa na yo, nasengi mawa na yo, ozali juste fidèle, yoka biso mawa na tongo ya lelo, yoka biso mawa na tongo ya lelo, obole lelo na kombo na Yesu. Bien-aimé, Bible le vient de la mukanda ya puissant. De tous ceux qui respirent, glorifie le nom de l'Éternel. Bien-aimé, kende botombola kombo ya nzambe wana pesi okema na bomoi litombo ya lelo. Tombola kombo ya nzambe wana zo renouveler bonté na ye le jour au jour likolo na bomoi na yo. Ozalaka mwana moke ti okoli nzambe wana zo continuer kobatela yo. Nzambe wana zo continuer kobatela libota na zo komba bana na yo. Bien-aimé, kombola monokolo kuna kotombola kombo na ye. Adorer peut être merveiller, adorer peut être abonner le kumbu, to bonde libongo na kombo na Yesu. Oh yawe na tombo li kombo na yo. Oh papa ya lola netola na yo na tombo ya lelo. Ngambe na tombo yo na tombo ya lelo ko tamara. Papa tombo mara yo mokeni mara. Papa tombo mara yo mokeni mara. Oh ngambe ya ko tombo la yo na tombo ya lelo. Na ye kwa tombo yo na tombo ya lelo. Eso papa de tombo mana yo. Le mama tombo mana yo. Lelo ni la tribi ya shida na tombo yo. Ngambo na bema kana komba bikomba komba. Na tombo ya lelo na ko tombo la yo. Na ye kwa tombo la yo ko tamara. Na ye kwa tombo la yo ko tamani. Na ye kwa tombo la yo ko tamani. Na tombo yo na tombo papa. Ngambo ya renouveler kabucha yo. Ikolo na ndako ya mabe ya lotomama, yawe ya lola tomama, nani ya sala kalokola yokolo, nani ya
apesaka lokola yo Yahweh. Nzambe apesaka lokola yo. Nzambe abenye possibilité. Ntongo na ntongo ya lelo. Na ntongo ya lelo. Na ntongo ya ntongo mwana yo. Na ntongo ya lelo ntongo. Na ntongo ya lelo mama. Na ntongo papa. Na ntongo yo kolo. Na ntongo yo na lelo. Ntambo ya fula shina kuchina he akula kama da chute ole kaja ile chute ya tomwa mana yo tamba makambo minene tamba makambo kama na tombo liyo kolo na tombo liyo papa oza tamba bansambe na tombo liyo tamba ya kana ba solution na mapota tamba ya kana solution na momo inangaye tamba ya pesa na mama tombo kwa chiko pesa na ite ya we tombo mana yo na tombo ya lelo tombo mana ona tombo ya lelo na tombo liyo ya we na tombo liyo papa na tombo liyo kolo ya we tombo mama shamba tombo mama na tombo mama na tombo liyo moba elinda moba elia solo na tombo liyo ya we na tombo liyo papa na tombo liyo kolo na tombo liyo tambe tombo mama yo tombo mama yo oh ne change pas na tombo liyo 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 oh incomparable Emmanuel Elohim na tombo liyo Yahweh na tombo liyo papa na tombo ya lelo izwa loko na tombo ya lelo teto ya mama na tombo ya lelo na jole yo na tombo ya lelo na jole yo oza malamu tombo mana tombo ya lelo tombo mana tombo ya lelo oza nzamba banzambe oza nzamba banzambe nzamba kobekela tolo nzamba kotombolesa yango nzamba kotyela motema nzamba kosalela ntina dernière souffle ezali nzamba kosalela na koyimayima te ezali nzamba kosalela na motema mobimba ezali héritage ya malamu ekotikala bana ezali kana tombola na tombolelo bibakala mai ezalo yesu ekamelo te momameloka bayekebele ezali okwesiki santo ezali nani atalisaka ntongo bana kusaka bana la vie ezaki na kontrole ya basuka ya biso eseke biso na kusa biso nzambe olabuki te kutu ozaki na kokoza bazoya olabuki te kutu ozaki kokolisa kutu ya na presence me osepeli nzambe balali mondeli baikolikela mwana eloko te me ngoluo etalisani eza renouvelé na bafina biso zalokumu ezali ngolo mpona ntongo ya elonga ntongo ya miracle ntongo ya délivrance ntongo ya visitation ntongo ya guérison ntongo ya consolation ntongo ya kifa ntongo ya Amen. Est-ce que tu m'as colpa na bomo ke nzamba Zama. Amen. Ekele balani kulia libela okela musabango basi makele. Ngai na yo, jamais ko mo associé à cette précision. Comment azamala, association à matinée victoire. Yango tazo déclarer que comment ya victoire oyo ela tande nzoto na yo. Amen. Kombo ya victoire oyo ezala ndenge poso nzoto no ekangami na yo. Amen. Kombo ya matinée ya victoire oyo ezala ndenge linzaka na yo ekangami na yo etikala kolonga te. Amen. Kombo ya matinée ya victoire oyo ezala ndenge suki ebotaka na mutu na yo etikala kokauka te. Amen. Nalobi nzamba lola apesa yo elonga. Amen. Elonga ya Golgotha oyo expérimenté ngo na vie na yo. Amen. Na tombe nyonso vie na yo nalobi ovivre victoire ya Golgotha. Ovivre victoire ya résurrection. Amen. Elonga kokoka kokufa na bongo elo Yesu Kristo ayakopesa yo elonga. Asekusa yango apesa yo elonga. Elonga eza mpona biso basantu. Bitumba eza ya Nzambe. Esheke eza ya monguna. Zwa elonga na yo. Banguna na yo baeshue. Nzambe aza na ngambu na yo. Ono te. Nzambe azwa lokumu tozali so na matinée na so ya victoire.
nous allons continuer la série d'enseignement sur prière de combat contre tout esprit qui tourmente ma vie. Qui si maya et ça na esprit oyo et tungisa. Si mana situation sont bizarre na kati na bomo na moto, yeba eke eza la présence ya esprit oyo les autres tungisa. To pesa ki exemple ya mwana oba qui n'est pas na Yesu. Bible dit alobakata yo kakate. Mais tant que Yesu ordonné, Bible soloba milimo ebimaki. Kibaba na kokufa matoi eza lié na ndenge ni na esprit. Donc au monde entier eza bizarre. Donc ezaki nde esprit oyo ekangaki ye munoko ekangaki ye pe matoi ayo kakate. Donc kibaba na ye na ki kozanga koloba et kozanga koyoka ezaki lié na esprit. Tant que Yesu ordonné papa nécessaire combien de temps bi banda bomo. Et ça la keni ekwaka ke na moto ekwaka ke na mai. Pona nini ekoma. Ya biso pe tozana ba bitumba. Otozo mona mikolo na mokolo yebe ke sima bitumba wana sima ba situation bizarre wana eza na esprit. Esprit wana eza na bit tamsu esik sa fina yo tamsu tiayo par terre tamsu ekunda mutu na yo tamsu eyaka na malheur mais na tongo na lelo na lobi esprit nyonso eza derrière ya situation izo tumusho ya ekolonga yo te parce que nzambe na biso za mokonza milimo nyonso. Amen. Amen ne se pelisingate. Amen. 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 Nzambe zo lokumu lelo tozo lobela. 10e point, nous allons revenir sur le mariage spirituel. Le mariage spirituel. Oyo, en terme simple, que le ma mari fait ma femme de lui. Amen. Amen. Problème, il y a mariage spirituel, et ça, moko, na problème, il y a mouné de makasi, oyo, et ça, omniprésent, na kati, na la société, nyonso, na monde entier. Problème, il y a un mari spirituel, toujours le mariage spirituel. Autour de mini, en termes simples, les bas de basi, il y a pas ça, esprit mobile, pour tourmenter ma vie. Donc, le problème, vraiment, et puis, ils sont omniprésents dans la société, dans le monde entier. Il y a un mari de nuit, et ça, bato chocolaté na bato mona makoso bazapela na problème ya ba mari partout dans le monde entier parce que le problème ya ba mari pe femme. Ce sont des esprits très méchants et ça les esprits moko ça kanda makasi et ça terrible pour la destruction ya ba vie. Et ça les esprits sexuels oyo et kanda ko agresser pe ko tourmenter pour mourir ya ba. Milimo oyo bazaka na frontière te. Donc et dit kolobaki ils ne tiennent pas compte il y a âge. Batenaka compte il y a âge te. Oza la bébé. Oza na kati ya libu. Oza la peau. Oza la mwana mutu. Oza la mari. Oza la pasteur. Oza la nani. Donc bazaka na frontière te. Loba baza na frontière te. Bazaka na frontière te. Mari de nuit, ce sont des esprits terribles. Oyo ba tourmentaka ma vie ya bato bakotaka partout bakokotela bébé na libulu bakokotela bébé sana 1 mois bakobala bébé sana 3 mois bakobala mwana 1 année et vie na ye mobimba abala na mutu oyo a s'incarner na kati na vie baza ils sont à la base de beaucoup de divorces et troubles dans le foyer. Baza na base ya ba divorce ebele pe ba trouble ebele na kati na foyer. Objectif principal na bango ezani. Objectif na bango to bit na bango na kati ya bomo ya batu ezani. Et donc pas de ça pour neutraliser la vie de prière. Donc nous devons avoir lourdeur pour la prière. Présence na ye et puis ça va mutu kilo pour la ça. Il y a mona na nzambe. O mo limo na nzambe aza ko tonda so déborder na ye. Prière cause à bénédiction. Prière cause à cacheté. Donc aza pepele. Alors que c'est vrai cause la présence ensemble temps nyonso ndenge David a na zaka de se. So ba bina sa lebe. Na ina kwa ça. Mais présence ya ba mari pe femme de lui et que ça ka lourdeur la prière. Et il y a dans la démangeaison spirituelle. Donc mutu aza ko sepela mingi na makambo mokili ke na makambo nzambe. On va dans l'église. Mais ce qu'il y a une église,
au moins à l'est, à ça pour s'ennuyer. Donc la présence en Zambé, à ça pour se sentir à l'est. Donc, mais ce qu'on a des forts à l'église, ça n'est bien. À faire des télévision, on a des bien, ça bien. Mais la présence en Zambé, donc dès ma Jésus spirituel, nous avons ça, il y a des procès des Azola. Et là, il y a mis balai, parce qu'on fait ça début dans la relation sexuelle, dans le bas du tout, moi aussi, dans le haut, aux années de donc, il va mari de nuit, femme de nuit, par exemple, parce qu'il y a un jour à ma casse. Donc, il y a un pensa na debout. Il y a des choses à mon salut. Bala, on a la casse à bala, on a senti pensa que pour ça, il y a pas fait ça la cate, pour ça, il y a pas mis ça la cate. C'est ça normal. Il y a pas question de présence, il y a troisième personne, la cate, la vie. Nous avons une frontière de tout chacun de nous. Et ça, la paix, la moto. So, va vivre côte par côte. Amen. Problème est sali. Tant qu'on se sentit, on se sentit ma présence dans la mort. Il faut qu'on vienne. Parce que ceux qui vont s'imposer dans la carte de vie, va s'imposer dans la carte de vie. Donc, il y a moi, ça va passer une semaine, 2 semaines, 1 mois. Donc, on va la dire si, mais écoute, donc, et sa présence, il y a 3e personne, pour exemple. Marie to femme de nuit, la carte de la coupe de la vie. Bayaka na pauvreté, makasi, bayaka na souffrance. Face, bayaka silisio, premier face makasi. Et bayaka na séparation physique, il y a un bal que moi c'est nani. On dit bah ça la makasi, moi c'est nani, divorce. Et 5e but na bango, bayaka na ba échec répété, na kati na bombe. 6e but, c'est pour convertir vie à pour convertir la vie d'une personne à une chose. Dans un bal, nous vie à monter comme un niche. D'ailleurs, niche, tout le monde est assez bien. Les gens qu'on a mis le fort, et l'autre, il y a ma lame, et du matin, la promesse de Dieu. Donc, vie à monter comme la niche pour la femme. Nous sommes santé, échec ma boîte, malade ma boîte, accident ma boîte, ouf ma boîte, donc moutaza, ma soeur est belle, la fille, et donc dormir la fille, elle m'a pas senti que ça, et donc mon corps, ils ont tant de ça. Présence, quand un mariage spirituel est en place, à le pouvoir, donc dans le mariage spirituel, le mari de lui, à la place. La carte, il y a une balle. À ça, le pouvoir, il y a tout contrôlé dans la vie d'une personne. On va dire que moi, il n'est pas contrôlé la maman. Moi, si je peux pas si ça, on contrôle mon balle. Donc, ils ont des nouveaux corps dans la balle. Donc, à ça, on a contrôlé la sortie. À ça, moi, c'est un peu aye bien là qui est barré la chose de ça on a contrôler partout ici là on yo so vivre so et l'autre on dit yo so sale nyonso azola donc baza wana pour contrôler vie ya et deuxième et l'autre baza na la pouvoir tant baza na kati na libala ya bato na vie ya mutu bazo gouverner yenda zo gouverner yo azo kamba nyonso donc mutu akosala makambo te na ndenge oyo ya mais oyo alingi ndazoya koexpose yango na kati na libala ya bato bazoya kodomine vie ya moto komi na se ya pouvoir na bango so balobi nini yango moto akosala non yango moto akosala boyela mobali nonso aboyi tindika etindika finga efinga bazodomine yo moto aza susu na pouvoir te yaki bomoto ye moko akoka na koreagir bazo maltraiter vie ya moto milimo baza mabe maltraitaka vie ya moto yango moni nzambe azaka te apesi mobali ya moi so mobali ya moi azonyokola yo lobaka mpe baenfrontiment mobali alinga mwasi mpe alingaka mobali na ye moto alingaka te oyo aza conjoint na ye akoka na koyokama mais ces esprits baza wana mpona komaltraite vie ya motu komanipule vie ya motu mpe kopie yaya bayaka batikaka motu pater bakokuta na bon bakokuta bino na vie ya bien yaya bato sise bino ka mokie parce que alingi te bino mibale boza alingi te bino mibale boume il faut ça nini asise bino kaka ti bokoka na kosila et comment ces esprits
s'introduisent dans la vie des hommes. Ndenge nini ba milimu oyo bakotaka na kati na bomo na bato. Na nzela ya bafilm pornographique. Yo mutu ozaka makasi ekotala bafilm pornographique. Eza bien te parce que ba oyo nanu batournaka yango ce sont des satanistes. Et donc on dit qu'ils se transmettre. Et donc Yaya, nous avons en nous l'esprit du Seigneur. Il est là pour nous enseigner dans toutes choses. On dit bon sang, nous avons enseigner sur la nuance. À ton bal, nous avons vierge, à enseigner une dernière offrande dans le bal. À ta yon bal, nous avons enseigné une dernière offrande dans le mois. On fout la quantité de la film pornographique. Yaya, ce qu'on fait, c'est que vous soyez TV. Aujourd'hui, quand vous avez ça, ça la première. On s'est dit présence en elle. Si on se tient à vous avez ça, il y a de la même façon, de la même chose, là où ils ont la Bible pour eux, ils ont fait ça, ils ont fait ça, mais ils se prennent ça, ils se prennent la carte. Ceux qui m'ont dit mon sang, ils ont fait la Bible, à jouer possession faire la mission, il y a bien qui me dit mon appel ça. Il y a dans le domaine de la relation sexuelle, nous sommes spécialistes en ça. Oh, yo sali et coach. On peut nous apprendre nini. Je suis la porte là-bas, mari et famille. Et on a séminaire on va toujours catapulter. Tout le monde a pour là, c'est essentiel. Les hommes macamou, profond, il faut qu'on nomme la voix sérieux parce que je suis tourmenté ma vie à bas. Et les hommes pratiquent va passer là, mais la classe dans la vidéo de livres pornographiques. Il y a un autre exemple qu'on a dit là, Oyo, Kotisaka, ma mari puis ma femme de nuit. Ma mauvais accoutrement. Au lata ya mabe. Tant au lata ya mabe, yaya eza nzela oyo zo fungola. Libali pe basi. Moi pas les loups là moi je suis ça ici. Mais tout là, eza bonné. Moi c'est pas quoi c'est faire mobile nene. C'est un monde là. Yo mobile a dit comment on se fait là. Il faut ça ça sur tout le monde. Eza nene on va payer. Libali ya il y a le monde spirituel. Le monde spirituel. Comme c'est ça spirituel. Il y a ceux qui nous attendent à Kokiote, il y a pour porter tout ce que nous avons fait, à la facilité dans les là tendance à aller. Il y a pour qui ça est là. Et là, il y a normal. On va attendre, ah, mais tu as dit bien, assez bien. Ah, exemple, derrière pas mi bala butu basala. Si on bango azoya à s'imposer dans katina finayo, ailleurs que des trucs. Bible ne donnait pas accès au directeur. Il y a beaucoup de Christ basali, parce que Satanis basali, bando qui basali, pour exposer ma partie intime nayo. Bomba nzoto nayo. Ça moi un exemple. Ça monte au comme on va nous dire, pour fungola, hein, ma porte il y a ba combat et si kaoyo, ma combat. Yaya, il dit qu'on va faire un chacun. L'ensemble là, pour la coupe de Mongo, c'est vraiment famille proche. Coupe les wana, petite sœur à part, on l'a dit de sa part. Ça, c'est un peu pour venir casser. On n'a pas parlé là, problème, ma casse. On a problème de ma vie pour famille. Pas nous tout pour ça, on s'en fout là pour ça. Ça, on va se dire, il y a un là. On va faire la petite solution. Maman, si tu peux soumettre et payer, problème là-dessus. Après, tu ne vas pas sur le nom. Je ne vois pas de mari devenir ça le rendez-vous. Ayoka kaye pizza, ayoka kaye parce que quand tu as battu mon sous présent, ça m'a dit de nuit et ça fait visite. Aujourd'hui, on y est barana yoté. Mais, à ce cas, je suis maltraité une autre. Voilà. Na niveau des agandenge nini ceux qui m'oublient beaucoup à ce sambe la mine mais mari de nous c'est que la catine n'a pas eu de différence il mari lutter à nous sentir bien donc on pensait pas que à ça quand mari de nous mais à ce masqué mais ça n'a pas tout le souci il y a pas penser que dans ça na mobali na moi si à visiter na kutu on soka yé penza basalo ba ko ça na mobali à c'est tu vois dit il y a moi mobali na nani na couple là parce que ça ndeni il y a mari de nous au centre abi soka yé penza a ko wala ba fene ba bi ba zo mo sa yo ba ni so on se pas puis ça moi mobali ba ka zo so qui a ko wala fene a koti soka koti a super mobali a tindi qui est à côté
Ntango baza bempoli. Atindiki nde mobali. Yaya bademo. Ayalai na katikati na bango. Soki asalisaki makambo ka mwasi esili. Sikolia mayaki masolo na ngai. Apesi baséance ya prière. Apesi asieti basambeli mpona ngo nasali badéclaration. Na explike ndenge akosala. Ake nango asalai kaka na butu wana. Nazokosa te ye moko moto atémoignaki. Nazoloba nazanga abi mama. Ntango na aplike yango. Na butu ayoki mpenza. Esprit wana ndenge eyaka mobali wana aya temi na fenêtre. Asili alobi kochange prière. Alobi kochange prière. Mais permettre ngai nakota nakozwa biloko. Baza na biloko na bango oyo batika na nzoto. Baza na biloko na bango batikaka na kati na ndako. Na ntongo na lelo soki présence ya mari de nuit to femme de nuit eza na kati na bomoi na yo na kati na ndako na yo tika ete bayamba moto na biloko na bango nyonso eloko nyonso epesaka bango akse akota na ndako no mpe alala na yo esika eloko nyonso epesaka bango akse atourmente vi na yo esika esika au nom de Jésus tozosukisa po tosambela tolobi banzela oyo bakotisaka eza na ndenge ntango aza mpe koexpose na nudité ya bana mama ntango osokola bana zala prudente zala vraiment prudente koexposaka moto akala bana te esika bato bazali mponi olasama na bilamba te yaya oyebi motema bato bakota ebele na nzela wana amoni kaka bolumbu ya mwana akoti ondinga kolinga te ezala mwana aza mote sozolati bilamba omoni bato kotisa na charge kotikaka bana te kotikaka te kotikaka te koexpose motakala ya bana te koexpose mpe nzoto ya bana te de le bas age ye bapendema olatisa bana bato motema mabe et sixième bazoya na baplaisanterie ya bapara bango bakotaka ndenge wana omona kaka papa mwa mokolo azomona mwana mobali nanga mwasi nanga yaya telemele boya omoni ntango yo ndimi mwasi na yo yakopesa kasi mbongo bala esili obalisi mwana baplaisanterie wana ekotisa bamari de nuit po bafemme de nuit na bomo ya bana ebele donc bakota banda bomwana bomwana ndenge nini mama na ye mo moto abalisa ye ngai estce mama oyo aza mpenza mama akobalisa mwana 2 ans akobalisa mwana 5 ans eza manque ya connaissance oyebi te bablaka koko moka nde koko mo tozala nini na babana biso kuna nini na ngola tata wana bajeune fille nyonso kaka basi ne moko mosusu na telemi na portant na moto bajeune fille mibale na quartier bazodiscute ndenge asalisa mo bajeune oyo mwasi nanga oyo mwasi nanga nanga mpe na dina sophie ote te aza mobali nanga te yo natika bana na benda bongabi bino makambo osa boyeba ote basenga kasi bino mo bondimi mpenza ba mimoni tato grand bosepela na bandi kotalisa bo mama tokati to bazosala neti baplaisanterie ko bajeune fille mpenza aza mobali na ngai ye bongo azoyoka bien nzoka yebi nzela azosala nini azokotela yaya nde nauti oloba mpona bato mosusu bazalaka visible ozosentir e mpona bato mosusu ozosentir te pesa nzambe merci mpona exhortation tolingi tosamba merci eroboshinda ekeyanda bakamana mayendo bokomono tizis ondo yanda bakamana ekeya baba pambolama na yo nzamba ndola pambolama na yo mpona message na yo na ntongo na lelo na nkombo na yesu nabondeli basantu totelemi likolo mpona priere bilombe ya kolo bilombe totelemi belela molimo mosantu ozosambela loba molimo mosantu molimo ya délivrance yaka na ntongo na lelo osepare ngai na mobali mpe mwasi ya molimo mosantu molimo aza supérieur koleka milimo ya mibali ya butu koleka molimo ya mwasi ya butu yaka na ntongo na lelo separe nga na ye kabola nga na ye osambe na kombo na yesu kristo ata
bamosusu baza visible osataka yango nzenga molimo mosantu kabola ngai molimo mosantu kabola ngai molimo mosantu kabola ngai kabola ngai kala soko na maria sango mikola mobali na yo namosusu bayepa na yo bayaka te me bayeke pa mobali na yo sukasuka balukasino trouble sukasuka balukasino divorce molimo mosantu kabola ngai na présence nyonso na mari de lui na femme de lui na kati ya couple na ngai na kati ya couple na ngai kabola biso kabola biso kabola biso na esprit nyonso ya mobali ya kutu ya mwasi ya kutu molimo mosantu kabola na vie ya mobali na ngai kabola ye na présence nyonso na vie na ngai kabola ngai na présence ya mobali mosantu molimo mosantu kabola ngai separe ngai separe ngai separe ngai amabali basoko separe ngai amabali Naye
Merci. Pour Bible lobi eloko nyonso na kosenga na kati na losambo na kombo na Yesu Kristo yo kosala yango. Amen. Na tongo na lelo na so senga ba mali oto simbi ekoma makila na Yesu. Amen. Bible lobi eke nguya epesa meli biso ya kobongola mai ekoma makila. Amen. Oyo simbi eza su mai te ekomi makila na Yesu. Amen. Oyo simbi eza su mai te eza makila na Yesu. Amen. Oyo simbi eza su mai te eza makila na Yesu. Na tongo na lelo ndenge tozo mela makila oyo ezoya ko détruire semence nyonso ba spermatozoïde nyonso ya mari de nuit na kati ya bomoi na biso. Amen. Ba semence de nyonso atika na kati ya makila na biso. Makila na Yesu Kristo ezoya ko purifier oya biso. Makila na Yesu Kristo ezo laver oya biso. Makila na Yesu Kristo ezo purifier oyo nyonso. Et ça semence à Marie de nuit, écobima au nom de Jésus. Écobima au nom de Jésus. Amen. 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 Soki atika eloko na na kati ya makila na yo, makila na Yesu Kristo za na nguya koleka oyo atiki. Amen. Nalobi ekobima. Amen. Soki atika na kati ya libumuno ezobima. Amen. Soki atiki na kati ya matrice no ezobima. Amen. Soki atiki na kati ya matrompe no ezobima. Amen. Soki atiki na motema na bapumo no ezobima. Amen. Au nom de Jésus. Tomeli yaya tobandi ko déclarer semence nyonso oyo Mungu atia na kati ya libumu na ngai. Semence nyonso mari de nuit atia na kati ya bomoi na ngai. Ebima na kombo na Yesu. Yaya, ba problème wa mari de nuit presque mutu nyonso na vie akutana na ngo. Soko zongi ata na bomono mona ozakola taka mobali azoya. Tam susu lelo oloti. Donc eza eloko ebanda kotumisa batu presque vie ya batu. Banda bomono osati kaka présence ya libala budu. Donc eza oyo yaka kotika semence. Ndenge mobali ya moya tika ka semence. Po mo sa bota. Ba mo ba semence na bo batika.
Seulement ça continue à prophéter, article la stérilité, article le blocage, article le malchance. Et ça on a marqué là, je suis sans là. C'est dans ce nyonso. Et puis va. Et l'autre nous sommes parmi de lui article de notre travail. Makila la Yesu Christ. Et puis Misa Yango. Makila Yesu Christ. Et puis Misa Yango. C'est dans ce yévima. C'est dans ce yévima. Mariage pour ça qui n'a butu wana moto na nzambe ezikisa sambela ke ekoma koni bana wana bazala ya bana bazala ya mibali yaya bakoma koni basika to sambela na kombo na Yesu Kristo ile mekoni kala tena mibala wana ile mekoni kala tena Merci.
makila elobela makambo nyonso malamu esika mari de nuit amemaki destruction parce que ayaka na destruction ye ayaka kobebisa atia prophète atia division atia désharmonie atia koswana atia impolitesse na mwasi nyonso wana kaka mpo bozala malamu te makila elobelanga makambo nyonso malamu. Donc, loba makile ya ko remplacer nyonso ya malamu esika ya bebisaki makile longola wana eyezanga ya malamu na kati ya vie na ngai na kati ya foyer na ngai to sambe na population. Au nom puissant de Jésus. Makile yezanga ya malamu. Papa, au nom puissant de Bibliologie tala mukolo oyo nzamba pesi yo ezala mukolo ya esengo pe ya sai yaya banda ko déclarer oza prophète ya journée na yo oza prophète ya vie na yo nzamba tuni Job est-ce que banda o banda ko exister est-ce que so commandant na tongo na yo yaya commandant na tongo na yo so que ça na batu basima commandant ki butu na butu ya na lobi ya bango ezala zéro nzamba ko kokisa oya yo banda ko commander journée na yo banda ko bénir journée commander journée na yo. Yesu Kristo alobi konda nyonso papa na nga alondi te ekopindola mabe kosika na moto yaya banda kobebisa nyonso bayaki kotika butu na ndako na yo butu na bongo ya bana na yo butu na mesa na yo na esika na musala ale moto na nzambe sikse tosambe na kongo Nzambe na ngai nzambe André Leonard nzambe Biblia nzambe alliance mokokisi na bilaka na ekopambola peuple au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Bomo ina yo pambolami au nom de Jésus-Christ. Amen. Journée na yo za béni au nom de Jésus-Christ. Amen. Kokota kobimone pambolami au nom de Jésus-Christ. Amen. Zamba pambolami sala nyonso ya maboko na yo. Amen. Okotambola to ate memoli mo bosanto otambuso na nzela bénédiction. Amen. Oyo nyonso non laisser libérer ki butu po na yo ozwa yango. Amen. Oyo nyonso nzamba bongisi na nzela na yo ozwa yango. Amen. Molili nyonso diable akokeko kongisa na journée na na bina bongo yango komi lumière. Amen. Makambo makasi nyonso na bongo yango pete. Amen. Malédiction na bongo na bénédiction. Amen. Kolela oya bongisi
esengo Amen. na esengo Amen. elonga na nzambe eza partage na yo Amen. nyonso okolia epambolami Amen. nyonso tokomela epambolami Amen. nyonso yo kolata na journal lelo eza purifié na makila na yesu Amen. ezala bakiti yo kofanda na omnibus na metro eza lave na makila na yesu kristo Amen. eloko moko te ya coronavirus ekoya pembeni na yo Amen. oza protégé oza préservé Amen. oza protégé oza préservé Amen. oza protégé oza préservé Amen. tikayeke oyo nzambe abongisilaki yo lokola baclient na mokolo lelo ntango yo ozokoma baya Amen. alobi baya Amen. alobi baya Amen. ange ya ténèbre liboso ya mesa ndo akotelema te Amen. ange ya ténèbre na mosala ndo akotelema te Amen. grâce na nzambe accompagne yo Amen. bible elobi l'onction attire epakolami okozwa na ntongo na lelo ebendela yo baklia Amen. ebendela yo faveur Amen. ebendela yo faveur Amen.